Ela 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 ela. Mini ye na mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana lwe monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Mais malheureusement eza neti mbongo ya visa ezonga te. Sofutisami ozwa te ezonga te. Donc mbote lisusu na bino nyonso, esengo ebele ya kokuta bino, esengo mbote na Brazzaville, Brazza la verte, Bea, mbote président Boni, sango nini? Mbote ndeko na Djino, sango za toza bien. Kinshasa efrôlé catastrophe mwa makasi lobi oyo bato banda ozela bakanisaki hécatombe elinga ozala, bakanisaki Kinshasa ekozika, mais Nzambe alalaka te. Mokonzi ya mboka a désigné dauphin, a désigné candidat ya majorité na FCC, na FCC ezali Emmanuel Shadary. Mais président Boni, depuis na mois de janvier, chef de l'État asalaki conférence de presse. Journaliste moi ya RFI atuni soki akozala candidat à sa propre succession. Asengi bapesa journaliste wana avec beaucoup d'humour bien sûr. Constitution atanga constitution. Pona nini ba Congolais bazalaki kondima te que Joseph Kabila a respecté constitution a se présenter te? Nini ezali kotia tembe wana euta wapi? Omoni ndeko na nga Serge, tomoni batu biso na chaîne na yo ya télévision, place na émission na yo, na ba émission na ba chaîne mosusu, na insistaki makasi na naloba mingi sur problème ya respect ya constitution. Na naloba que président de la République a ko respecter constitution wana. Bana Kinshasa bozala na Sénat, banda écoute campagne moko ya makasi oyo yebi pe ba journaliste mosusu bayebi opinion pe yebi, na senga kake na côté ya majorité balukela biso kinois, na côté ya opposition pe balukela biso kinois. La saga de marche. Donc moi j'étais convaincu que le président de la République va respecter la constitution. Mais population va na kondima te puisque moni là to ba élection esili. Tokaki tokana que telle date il faut élection salama. Lokola ba élection erataki. Toke na ba négociation. Toke na ba Saint-Sylvestre. To ba na ba concertation to tamboli tamboli ya ba to komela kotia moi doute que salama sosute. Mais na eloko otolo basiko na point de presse au président salaki na Union africaine alobaki na maman na RFI que ba pesa ye constitution. Et à partir ya wana nga na koma ko croire déjà que chef d'État ko respecter constitution. Mais en tout cas na kombo ya ba Kinois, je dis un grand merci et félicitations chef de l'État pour avoir respecté parole na ye alobaki azoloba l'air de ce que na respecter yango. Mais ba Kinois bazaki na moi ba doute. Lelo ba Kinois ba confirmer maintenant que non. Et eloko eza te chef d'État respecter constitution. Mais en plus, maintenant au moins, disons-nous la vérité, le président de la République, Joseph Kabila Kabange, a un discours. Maintenant, il a un message à adresser à la population. Qui n'a pas respecté, yango pe salami. Maintenant, est-ce que le processus qui est en Souka, bah, élection seulement le 23. Tout ça. Il fallait qu'attend ba bousculer. Ngai na opposition, ngai boy, koto ngai boy. Kabila a démontré que Non, totia na se. Moni message toloba oyo neti ya Ndra alobaka bato tu batia na se, solution emonana. La solution est là. Donc mais eloko olobi wana eza ya solo na niveau ya majorité présidentielle. Donc baza surpris, baza surpris. Donc gang afandi botia abi te bondwiri nga mpe na babétise tolo na suka bokozwa vrai marteau, bazwi vrai marteau moko. Donc moto akoninga na kati aza te. Abimisi pion moko que les gens ne s'attendaient même pas. Pale baki na bacourse tozoka bakoma banda otangama, omwana batangi Minaku, omwana batangi vie na biso Bahati, omwana batangi Nehemi, Donc le nom di Bakombo mosusu otangi te. Neti ya banani, neti ya banani susu? Yo oza journaliste, moto ngai natangi oyo ngai nayebi, oyo nayokaka. Mais bakombo neti kombo ebimi sikoyo comme dauphin, etangamaka na salon te, quelque part te. Donc ezalaki kaka na esprit ya mokonzi, ezalaki kaka na esprit ya chef de l'État ye moko. Ni je suis convaincu, même secrétaire général ya majorité wana ayebaki yango te. Même ye moko Shadari, il était surpris. Président azobenga bi okomi dauphin. Yo bato mosusu ya majorité balala ndeni lobi. Lobi deuil national, kosakana toza na bino kutu. Wana eza ebandeli ya le tozodie sikoyo na masolo yango. So tokomi kaka tobanda campagne, bino tout oyo baministre oyo bana démissionné. Oh. C'est ça la loi. Pa biso baboni tokolinga te tokende campagne, bino boyiba mbongo ya l'État, bosala nango campagne te. Neti na ville province ya Kinshasa, toyebi deya baministre nyonso baza baélu te, faut bakende. Mais baya bacandidat. Oh. Il faut bakende. Na kotika bango te. Nga candidat neti na Limete, nayeba nani baza bacandidat. Nga mpe na candidat na Limete. So oza ministre, oza élu du peuple te, oza ministre simple, tu dois quitter le pouvoir, on doit te remplacer. Oh. C'est ça la loi. Okomi so na baministre. Mais yo okoma gangi, oyaka na campagne na jeep ya l'État, na bambila na banini. Yo okomi na rofakola rien. Toza na bino, okotika plan. Tolanda baréaction ya quelques personnalités après dépôt ya candidature ya FCC ya Emmanuel Shadari. Tolanda. C'est l'oiseau rare que le chef de l'État, notre leader, notre autorité morale, pouvait seul faire. Donc voilà, Joseph Kabila, il est toujours là où on ne l'attend pas. Personne ne pronostiquait dans ce sens-là. C'est pour vous dire que, comme je l'ai toujours dit, il nous mènera à bon port et Joseph Kabila est en train de nous conduire à bon port dans l'intérêt de la République démocratique. Le président national du parti, j'ai cité son excellence Joseph Kabila Kabange, a jeté son dévolu sur le secrétaire permanent de son coup parti. Sur coup. Coup sur coup. Félicitations à coup sur coup. Félicitations à Joseph Kabila Kabange. Le chef a bien fait de choisir Ramazan Shadari comme candidat président de la République pour le compte de la majorité par FCC, bien sûr. Il mérite et je crois que le grand travail, c'est pendant la campagne et nous osons croire que nous allons concrétiser la vision du chef de l'État en votant massivement le camarade Ramazan Shadari. Voilà, wana yaki na ngambo ya majorité, baréaction. Mais nga kamwe ndeko Yves Kisombe alobi lisusu, parce que alobaki aozela le 8, président Joseph Kabila akende mpo akende koaccompagner na CENI, akende koposer candidature ou déposer candidature na ye. Mais je crois que même ye moko mpe, bato mingi mpe baloba na komba chef de l'État, basolola na bango na ye te. Toye kocomprendre mpo bamakambo ebele toyoki yoki awa, yango te tomoni lakisi bato ala bamambo baloba bafunda yango, n'est-ce pas, président Boye? Mais justement, omoni eloko oloba, otangi nkombo moko ya ba Yves Kisombe, tout ça, baka ozela accompagner chef de l'État no déposer candidature, maya ko accompagner lisusu de flatteur. Donc bayebi idée ni mokonzi aza nango te. Baza ebele na kati ya groupe wana, baza ebele oyo mosala banda osalaka yango. Non, le chef de, non, bolukaki mboka epela moto, mais chef de l'État alakisi bino ke aza sage. Aokisi bango tout soni, bato oyo otanga wana basuki. Bamosusu bandosala bapétition, naosala 5000 signature, il faut to président Kabila akende azala candidat. Oh boye, le président a dit que non, nous devons sauver le pays, c'est notre pays, faut na respecter constitution ya mboka. Sikoyo boyoki soni. En plus maintenant omoni monsieur Shadari aza candidat ya FCC na majorité présidentielle. Ce n'est pas l'affaire du PPRD. Ce n'est pas l'affaire du PPRD. Ça, j'insiste. Boluka désordre te, bolongola mwana mitu. Lobaka malembe. Bolongola mwana mitu na bino. Comme mambo asili. Eza likambo ya mboka. Eza likambo ya mboka, eza eyali choix ya président de la République. Président de la République Joseph Kabila Kabange azali président ya bacongolais nyonso. Bato baa na majorité abi mpo na ngai na majorité présidentielle na ngai naponi Shadari. Bato nyonso ya majorité bakosoutenir Shadari. Soki bino bato ya PPRD boye bolata likambo wana ondire komi affaire na bino, soki sikoyo bato nyonso wana baye bon lokola eza ya bino, totikeli bino bake pembeni, ça va être comment? Donc soyez prudents, soyez sages. Ce n'est pas l'affaire du PPRD, c'est l'affaire de la majorité présidentielle ya FCC dans l'ensemble. Wana eza conseil napesi bino. Le souci na biso bakino ezalaki ke président de la République a respecté constitution, a postulé te. Coup de chapeau, a respecté mambo alobaki na biso. Mais biso sikoyo na kati ya association na biso toza déterminé, tozila tozwi bacandidature ya majorité, tozotala mpe na opposition. Toprometaki bino ke tokotala soki bakinois nini baza na kati ya masolo wana, tokoyeba kopesa mot d'ordre na biso nsima mikolo ezoya. Voilà, donc tozolobela l'actualité de manière générale. Nakanisi na émission tosalaki longtemps campagne moko ya appel à la paix. Donc tokitisa tout ça na se, to comprendre, parce que si réellement tolingi Congo, si réellement tolingi tokende ya baélection, ntina ya kosilikaka te, ya kobanda kokomisa ngo makambo personnel, ya kofingana, je crois que ekoki kozala te. Alors président Boni, tokende tozonga lelo, phénomène moko tocomprendre te. Tozwi commune lokola Limete, eza na trois sièges, combien de candidats? 111. 111. Donc ce tolobi todivisons par 3, donc tozala ba 30 quelque, 30 quelque, 30, 30 quelque virgule, 30 quelque virgule mpo na siège moko. Sikoyo tokointerpréter en ndeni? Non, pourquoi il n'y a pas une grande? Toza na démocratie. La démocratie, bato faut ba ezali toza na classe te papa. Au moins toza na troisième primaire, il y a plus de 30 élèves. Mais nana kobima premier, moto le premier akozala kaka. Ata bacandidat baye ebele, kutu c'est mieux baye ebele mpo na concurrence loyale ezala ya bien. So baye ebele, oyo akobima premier aleki, deuxième aleki, mbala nsima mpe bamosusu bakopostule, c'est normal. Mais est-ce que eza normal bato nyonso oyo bazoya bacandidat, souci kaka Congo, souci kaka Limete? Totika neti na Limete, eza kaka souci ya Limete. Nini ezotinda bato bakendaka kopostule ebele ebele bongo? So bino mo boyebi ke toza na 3 siège, boya sans poigne. Yango omoni, ndeko na nga Serge, olobi makambo oyo eza ya solo. Boya sans poigne. Olobi makambo ya solo. Cela veut dire ceci: bato batekaka kwanga, bateka kwanga, bato baya bataximen, bakontinue kozala bataximen, bacollègue no bajournaliste batikala kozala bajournaliste. Bainvitaka biso, toinvite biso, toye, tolobi makambo ya mboka. Bakozala bango tu bacandidat te. Conséquence yango bato bazomonaka te so ye na politique nde mbongo. Alors ntango bazoya Est ce eza lokuta? Non, baza Est ce que eza lokuta? Te, kozala mpe lokuta, il y a des députés qui n'ont pas d'argent. Na 2006, ntango assemblée provinciale ebandaki, tozalaki, tomonaki mpe bafilme ezali, tokolakisa. Sikoyo na 2018 awa, est ce que baza les mêmes personnes? Non, bachanger standing ya vie, c'est normal, mais cela ne veut pas dire que bato bapesi bino nyonso bagu posa ya kokóma neti bango. Non. Bazoya bacandidat, bazoya ebele, pas mpo na souci, mais nga mpe il faut na paye jeep, nga mpe na paye car lokola Itoka, na paye car. Non, ndeko na ngai Serge, mon frère Serge, papa journaliste, nene biso likambo très important ya solo ezali boye. Tobandi makambo oyo eza lelo te. Koloba te ke neti ngai Boni nakoti yango lelo mpona napaye botei. Tosomba bandako, toza badéputé te. Tosomba mituka, toza badéputé. En plus, je te donne un exemple. Naboyi kotanga bakombo ata ya bato. So natangi kombo bakombo na biso, exemple loko moto ono excellence Lisanga Bonganga yo. Napesi DGA soki na Jean Marie Elesi. À l'époque ya conférence nationale, Mobutu ayamba biso, ngai, Lisanga Bonganga, Jean Marie. Yo, Mobutu ayamba yo? Oui, na Jean Marie Lese, bazali, baza vivant bango nyonso, na Lisanga Bonganga. Mobutu maréchal ayamba yo? Nayebisi yo ke te, tozalaki ngai, Jean Marie Lese, Lisanga Bonganga. Yango lelo te, tozobunda mpo na changement ekota na mboka. Oui, eza mabe. Ebele, et puis tocomprendre essence yango te, ya normal te. Eza normal te. Vous venez de dire, yango nalobi ke bato batekaka ndunda, bakontinue koteka ndunda, batika biso tosala politique, tobunda. Omoni bitumba oyo toza nanu, nano esili te, processus ezokende. Papa journaliste, bachaîne na batélévision mingi ezomona biso, tolekaka mingi na bachaîne. Ntango biso tozobunda mpona koluka ouverture ya makambo oyo efongwama, ntango Mobutu azokimisa biso bambangu, ntango bamusée baya bakangikangi bato, tous ces gens là ne se voyaient pas. Alors ntango tofongola bese, nzela efonga, bato baye na baémission na yo, tozwi barisque eboni, oyambanga mingi, tozwi barisque eboni, toketi na banzela, baenlever biso mpo na intérêt ya mboka oyo. Alors moi je pense que bato, moto na moto asala mosala na ye. Oyo asala politique te, atika. Obi olingi osala politique, oye malembe malembe te. Biso avale tokoma ti bayamba biso na bamobutu, te donne un exemple clair. Nazalaki membre cofondateur ya Condor, mwana moke, Condor ya vieux Kabaidi. Après nini oyo, avant conférence nationale, quand le vieux Paul a créé Condor pour les Kinois, moi je suis 10e personne à signer statut. Donc je suis pas né de la dernière pluie. Naga mutu naga na kati histoire. Kinshasa. De manière générale, ndeko Boni Kamunga, président ya Kinshasa Telema. Nini ezo faire courir batu? Toloba vérité. Ba costume na ba jeep ya bana mai oyo baza ya masolo lelo. Yango sikoyo tozobanga lobi tozala ba assemblée ya ndenge nini? Dans le niveau ya ba province, dans le niveau national. Donc moni souci na biso mpe yali ke tolingi assemblée moko responsable. Baassemblée ezoya, il faut ezala responsable, pas des assemblées manipulées. Voilà objectif oyo biso tolingi okota na assemblée provinciale comme nationale pour qu'on apporte un changement. Je te donne un exemple. Dernière assemblée nationale oyo ezalaki ya malonga, oyo ya kitoko, ezalaki assemblée oyo bavieux Etienne bakotaka à l'époque. Bavieux Etienne, assemblée bango su bavieux Tshisekedi, assemblée ebotaka le transport, oyo ebotaka UDPS, un assemblée très dur là oyo bakwesaki. À l'époque, je vois, j'étais chez moi à la maison, pas na biso ndako nafandi, nazoma bainterpeller Molongia comme DG ya Air Zaïre, oyo bamemaki na babi papier hygiénique eza te. Donc voilà des assemblées que nous, nous avons voulu, hein? Baassemblée moko véritable représentant du peuple. Ya tosenga bino bato bozolinga okota na masolo, c'est bien bon, on peut priver personne, toza na démocratie nde bolobi wana, toboyi te, mais bokota mpo na sentiment ya kozwa mbongo te, bokota vraiment mpo na intérêt ya peuple. Pour le moment, ndeko Serge, papa journaliste, le peuple souffre, peuple akomi na niveau moko social ezali impossible. Je te donne l'exemple, l'Assemblée nationale, même SMIC, SMIC mpona kofixe salaire ya bafonctionnaire, assemblée ezokosala même loi. Assistant ya badéputé, 4 ans bafutama te. C'est grave. Or le parlement paye, le Parlement, l'Assemblée nationale paye les assistants. Mais les députés prennent cet argent, voilà, mitema niveau, ma poche. Or, l'assistant travaille beaucoup. C'est pourquoi nous voulons maintenant des assemblées provinciales comme nationales, assemblées vraiment responsables pour l'intérêt du peuple. Au fond, au salaka te. Peuple abimi neti la fois passée. Peuple abimi na kati ya mbula. Apesi yo musala. Oke kuna, obandi komona bajeep, okipe su peuple wana te, c'est pas normal. Yango toke na vote, vote eza sanction, tokotisa bato sikoyo baa na vision ya bien. Bino mpe peuple, ne choisissez pas n'importe qui. Tala moto ozomona ke accompagne yo na bapasi na yo, ti bopesa ye mandat mpo nabundela bino. Opesaki exemple ya Limete, nakeka na exemple neti ya Limete. Limete eza enclavé, nzela eza te, mai eza te, courant eza te, n'y a rien, enclavement kaka ya Mombele. Napesika exemple neti Mombele, Mososo, n'en parlons même pas, Ndanu, n'en parlons même pas. Alors bino mpe bato ya trois sièges agricole. Oh, n'en parlons même pas. Yango nalobi te, Mombele, je vois agricole, namona nsima nyonso wana. Donc Mombele eza enclavé complètement, à part projet avenir oyo batia Lumumba ebima na 12e rue. Yango ntango bozokende na urne, bovote bato omoni akosala, akotia pression na gouvernement central comme provincial, basala baprojet ya balabala, avenue Mombele, avenue Ngaliema ezwa balabalabala. Bopesa mwa moto asala 10 ans ministre, ayo bovote mpo bokende wapi? Bokende susu wapi? Oyo naosala bino latrine publique, député asala latrine publique. Oyo na kotonga WC moko mpo bato bakenda kosuba. Mosala ya député yango wana. Ou bien eza mosala ya l'État. Président Boni, toyebisa bakinois lelo mpo tokende na maponomi, tolinga te, eza kose dessiner, tokende na baélection. S'il faut bavote malamu, il faut bavote ndenge nini? Bandeko na ngai ya Kinshasa, kovote malamu eza nini? Ezali boponi moto oyo aza na souci ya peuple. Cela veut dire quoi? Koyeba souci ya peuple ndeni? Moto oyo aye kaka lelo te na ntongo na 8 heures, apesi yo badiscours na lokuta, abie na osala na otiela bino transformateur, ake anégocie na SNEL, aye na 33, atie. Moto député asomba transformateur te, député atiaka mai te. Bandeko na ngai, bopona bato baaccompagne bino. Baaccompagne bino na sens nini? Banda législature oyo ebandi, bakotaki na masolo te, mais mutu wana l'heure nyonso aza koassiste bino. Bakanga mutu bo ye abimi, atelemi, aleka na batelevizio, azolela intérêt kaka ya quartier na ye, aleka bazolela intérêt ya communauté mwemba Kinshasa. Donc mutu, bato ya ndenge wana na bacommune nyonso bazali. Boluka bopesa bato wana chance mpo tala mpe bango, mpo bato mingi topesaki chance, mbala oyo basali 5 ans, ndeko na 5 basali 10 ans koleka, mais mpo bazwi na babonus, bomoni résultat ata moko ya malonge. Yango nalobi, botala bato baakompagnaki bino durant 10 ans mobimba na baza libanda, bakenda, batiki bino te. Mbula ebeta, kalamu etondi, mai ekoteli bino na ndako, boza na bango. Molili, boza na bango. Bango bazoke ntina ba SNEL koréclame courant. Tozodiscute na bato nyonso na baquartier nyonso mpona ke communauté ya Kinshasa ekoka kose développer. Je pense que votre utile eyali choisissez quelqu'un qui vous a accompagné pendant cette législature. Mais problème mosusu oyo toremarkaki, baquartier ebele, bacommune ebele, bavotaki bandeko ole bavote bato na bango oyo bango bayebi. Bapréféré kovote bato moko peut-être mpo bayembaka ye na musicien songolo, parce que mpo abetaka bale, mpo akabaki bamasanga mingi na bapolo. Conséquence ya vote wana eza nini lelo? Conséquence ya vote ya moto auta libanda, aye kaka, afandaka soki na mboka nini, aye mbangu oyo bovote ngai, ayeli bino masanga, ayeli bino bakepso, bapolo, bovandi, bomeli, apesi bino badiscours, boke na urne mbangu, bovote bato yango. Mpe ndeko nanga Serge, papa journaliste, banda azwa, ayaka lisusu te. Aya ndeni mpo bosilanaki? Ye apesaki bino, bino mpe. Ezalaki contrat, ayebi, ezalaki contrat. Sikoyo yango nayo nazoloba na bana Kinshasa te, na baquartier na bino, il y a des leaders, des jeunes leaders qui défendent les intérêts du quartier, qui défendent les intérêts de la communauté. Bato esengeli botia maboko na baquartier na bino, bango wana. Bango nde bakomema pasi ya quartier na bino na exécutif provincial comme national mpo na intérêt ya république na biso. Ndeko na ngai, soki bomoni suka te, bato auta badéputé mingi neti nakoyi biso exemple Dino, je suis en train de regretter, nazoki kaka neti na Limete. Limete mobimba eza na trois sièges. Sur les trois sièges, bandeko na nga ya Mososo, bandeko na nga Mombele, bozoka ngai, tous les trois sièges ekenda na Kingabwa, ekenda na Kingabwa. Donc Mombele, Mososo bazwa eloko moko te. Explique biso pourquoi. Pourquoi? Parce que bacontrée wana ezwaki eloko moko te. Bazwaki te dans quel sens? Bapesaki bavoix mingi na bato bauta libanda, bauti bacommune mosusu, koma ye wana akosi bango na koya na transport, bapesi bango. Je donne un exemple: bana Kinga batango bavotaki Jekoko, permettez-moi de citer le nom, hein? C'était utile mpona bango, bazalaka na Jekoko l'heure nyonso, bavandaka prévane. Omona veni Kulumba, Jekoko asala nzela te, mais comme député provincial à l'époque, hein, a plaidé na assemblée provinciale, hein, asali apesi nini na ye, hein, requête na ye, asengi ke gouvernement provincial ebongisa, babongisa nzela wana mpona baélu, baadministré ya kote wana bazala bien. Alors assemblée nationale etali, gouvernement provincial etali, babi non, mais demande eza demande moko important, hein? Aplaide cause moko juste, to programme yango, baprogramme yango, basali nzela wana. Donc azalaki utile na secteur na ye, asalisi bana quartier mingi, yango moni bavotaki ye. C'est très important. Alors biso mpe na Mombele, na Mososo, leader ayeba ye na ye, n'y a plus débat na makambo wana. Te, wana eza ya biso te lelo. Problème na biso sikoyo eza que natunaki yo question: conséquence ya vote wana. Oyo bovote bato moko mpo na sentiment, mpo na loyenge, mpo na influence. Lelo, par rapport à baquartier, qu'est-ce que comment tokoki koanalyse yango? Lelo, conséquence ya vote non utile, vote ya libanda, bazoyokota, bazwi pouvoir, bakei. Conséquence nango yango oyo, le chaos est là total. Bacontrée nyonso eza par terre, nzela eza te, courant eza te, mai pasi, bahôpital eza te. Donc la ville de Kinshasa en général, moto aza kobunda sikoyo ya kosala mwa bahôpitaux, c'est le gouvernement provincial à travers lui-même, le gouverneur André Kimbuta. Nde moto omoni bacentre de santé bandi okoma partout. Mais tous ces députés qu'on avait voté là, ezalaki nango inutile, inutile. Bakendaki bazwa mbongo. Conséquence nango, la ville a des problèmes et problème makasi. Il y a des érosions, il y a bacaniveau etondi, il y a le quoi, barivière etondi zelo. Donc il y a donc moyen te. En tout cas, chaos eza total sur tous les plans. Preuve yango wana. Cela veut dire na contraire na bino, comme mpe tozokende na baélection communale, so tosia tokoni na bacommunale, il faut bopona babourgmestre baa bana ya quartier, bafandaka na quartier na bino, ayebi mpasi ya quartier. Bozwi moto ya libanda et c'est comme on est en train de vivre maintenant. On prend quelqu'un, peut-être afandaka soki na mboka komona, afandaka soki na Cité Verte, o bourgmestre ya Limete. Qu'est-ce qu'il va faire à Limete? Ayebi lisolo ata ya Limete moko te. Akolamba mosusu na Limete, na bara na ndako na Limete, atangaka mpe na Malula. Non, tozo non, totanga na Malula ya koyeba Limete te. Totanga na Malula nde oyebi Limete. Il faut moto azovivre vie quotidienne na bino, moto boyebi, ayebi bapasi na bino. Oyo mbule mai ekoteli bino na ndako, ye azali wana, ayebi yango, alamuki mpe alati babota, tali ah, mai ekoteli bandeko na ngai. Mais explique nga sikoyo, mpo na nini CENI kutu nano ayungoli te, abimisi baliste définitive te, mais koswana ebandi? Oyo alakisaka nini? C'est-à-dire que candidat moko boye na candidat moko boye bakomi déjà binemi avant que CENI kutu alobake boza réellement bacandidat, point. Alors c'est pour te dire que bato wana baye na baintérêt, baye na baintérêt moke. Ngai naleka neti ngai bona ndoyi na candidat mpo nani? Je suis candidat député provincial et national. Oh. Sikoyo na ndoyi nakotoyina adversaire na toza binemi te. Kutu bacandidat oyo nayebi na Limete, na osolisa bango, malgré bavie mosusu balingi so opesa biso ata mbote te. Ça, ce n'est que normal. Bon, c'est ça la vie. Mais ngai, en tant qu'un acteur politique, nakoki koyina adversaire na nga te. Tokende na terrain, oyo agani agani. Mais napesi na bato tu, vote eza bitumba te. Toza na démocratie, moto na moto asala mamu na ye. Mais nde faut toyebisa na bavérité. Soki obetaki ba 10 ans baministre, ba 15 ans oza badéputé, botikela mpe bayaya mosusu bakota na masolo. Oh, batikaka. Ah, bon, lokola batikaka te, tokende na bango na course. Batikela. Tozongi na actualité oblige, retour ya chairman ya MLC. Azongaki après 10 ans ya libanda. Boyebi ke azalaki na CPI. Tozwa beaucoup plus baréaction ya bandeko oyo balobaki à cette occasion. Tolo. Plusieurs personnalités politiques qui ont effectué le déplacement de l'aéroport de Ndjili se sont exprimées au sujet du retour du sénateur Jean-Pierre Bemba dans son pays. En tant que ministre d'État chargé des relations avec le Parlement, Jean-Pierre Bemba, c'est un sénateur. Et vous savez que depuis 10 ans, il y a eu des problèmes au niveau de la CPI. Et il a été acquitté, il revient à son pays. Ce n'est que normal que dans le cadre de mes attributions, je puisse être là pour faire rapport de tout ce qui peut se passer. C'est l'arrivée de la Renaissance. Vous avez vu l'effervescence. Le peuple congolais a retrouvé l'espoir en son leader qui est Jean-Pierre Bemba Gombo. D'aucuns le pensaient qu'il pouvait arriver aujourd'hui. Et vous voyez, dans toutes les rues de Kinshasa, les gens se sont mobilisés comme un seul homme. Toutes les structures unies pour accueillir le chairman, le Igwe national, et tout le monde est content. Nous sommes là avec tous ceux qui attendent pour pouvoir voir même au loin notre président national. Sinon, je ne pouvais pas rater cette occasion, revoir notre président 10 ans après, avec tout ce qu'on a enduré comme difficulté, comme humiliation, comme problème. C'est une grande joie pour moi. La population, elle, a manifesté sa joie au retour du leader du MLC. Bemba représente un produit vendable pour nous. Bemba n'a pas besoin d'une publicité. Bato bayebi que Bemba, c'est la personne idéale. pour amener le changement positif dans ces pays. Tosepe makasi nde père aye, donc bapasi ya biso yango esilaka la mingi te, po père na ye boye maîtrise toujours. Donc biso tolembi mpenza, tolembi bampiaka, bapasi na Congo, tokoka yango lisusu te. Aleki na bakola. Balekisi ye kaka batomona ye, balekisi ye. Média to anticipaka makambo mosusu. Tolakisaki Emmanuel Shadari, nomination na ye, et puis baréaction bandeko tozwi. Tolakisi ya Jean-Pierre Bemba, tokoki mpe kolakisa ya Fatshi, Félix Tshisekedi Tshilombo, tokolakisa ya Martin Fayulu, tokolakisa ya Mokia. Bato nyonso baka na discours moko: mutu na biso wana, ye nde solution. Déjà na mito ya bato, bacandidat wana bapesi ba 100 000, baza déjà baprésident. Est ce que tokoki kose tolérer? Parce que ntango wana alobi ke eza président Boni, ye nde aza komi déjà président, mosusu alobi ke eza Bolikango moto akomi déjà président. Est ce que tokose tolérer, tokose respecter na kati ya débat wana? Tokomi nano na débat te, mais toyoki déjà ndenge température ezomata. Ndeko Serge, ce n'est que normal, ezali opinion ya bamembre ya MLC. Oh, retour ya leader na bango, moto na moto akoloba, ce n'est que normal. Mais moi, je pense que biso bapolitique toéduquer masse. Toéduquer masse na sens nini? Tolingi kaka tozokende na makambo ya élection, surtout na campagne, mobulu ezala te na mboka. Tose tolérer mutuellement. Tolobaka tose tolérer mutuellement. Jean-Pierre peut être candidat, Félix oyo akozwa te, totie kaka na se, azili. 5 ans. 5 ans après. Mais o bagarre, toboyi makambo elekaki oyo bato bakufaka ya combien d'années? 2006. 2006, oyo bakufaka na boulevard, oyo bana bakangamaki na bacollège na banini. Ça, nous voulons plus ça. Non pour ça. Tolingi bapesi résultat muno code de bonne conduite ya CENI epekisi yango te, bato tu basignaki yango, to se supporter mutuellement. Mambo ya 2006 ya affrontement ya bato ya Jean Pierre Bemba na nani, président Kabila, na barésultat, tolingi biloko wana te, tolingi kimia ezala. Mais justement, question na nga etikali kaka mobimba, président Boni. Mutu na mutu lelo aodéveloppe discours autour ya candidat na ye. Ya biso nde vraiment, ya biso nde vraiment. Est ce que tokoki kose tolérer? Parce que kozala na famille moko, moko avote aza moto ya Shadari, moko aza moto ya Bemba, moko aza moto ya Félix. Sikoyo famille ekabwana lokola tozala baopinion politique différente, c'est ça ma Non, eloba na bokoko na biso, singa ya matembele ebendanaka, eh? Mais ekatanaka te. Donc tokobomana te mpo na ba intérêt politique. Bandeko na ngai ya Congo, toza na momekano ya koloba nani akozala mokonzi ya mboka, nani akozala député provincial comme national. Sango tosengi, ngai personnellement nakosenga na surtout na ville ya Kinshasa, mpo na Kinois, ke tolingi désordre te. Bose tolérer. Des candidats alobi ke ngai na ogagner, ah papa gagné, yo mpe loba na ogagner, problème eza nango te. Oui, mais sikoyo nani akondima moninga? Parce que awa déjà, même na niveau ba journaliste ya bapoliticien, tosi tomona bato babunda na TV, hein, wana eza makambo oloba te. Bato babunda, toyoka bato mosusu mpe bafingi yo, yo mpe finga. Alors sikoyo population aza na maturité mpona kosupporter bato mosusu baloba makambo na bango? Pour ceux nake plus loin, baoyo bakoéchouer bakozala na maturité ya kondima échec? C'est ça le problème. Mais non, mais ndeko na ngai Serge, papa journaliste, ils doivent accepter. Biso na 2011 tozwaki te, toboma ye mutu te, tobanda bato mabanga te, tos'incline, tolobi eza nango démocratie. Nafinga mutu te, tofandi na ndako 5 ans, 10 ans, naloba ti lelo toza kaka boye. Baye bascroquer biso na larba, tozongisa 2 jours ya boro, balinga basala ya provincial wana, nanga escroquer yango l'argent. Heureusement kazongisi balare wana. Bazongisi. Bazongisi ba 500 000 ya bato wana, bazongisi kutu bandamu ndamu. Ndamu ndamu. Mosusu bapesi, mosusu bapesi te. Je te dis, ils ont escroqué les gens. Batali qui pression les botons remettre voilà. On a supporté ça. Moi, je demande à tout le monde, supportons-nous mutuellement. Toza binemi te. Toza binemi te, eza makambo ya politique, to se supporter mutuellement. Oyo akopola, andimi yango, atie manduki na se. Alors, président Boni, toza na baprovincial. S'il faut Kinois a voté bien, il faut voter ndeni. Nani akozala candidat? Député provincial idéal mpona commune na ye, parce que là c'est au niveau de commune. Nani akozala, c'est-à-dire que mpo ozala candidat ya bien, tokoyeba ye na bizaleli nini, na ndenge nini, na elongi nini, faut azala pembe, faut azala mwindu, faut atambola ndenge nini. Donc c'est-à-dire que tosala neti portrait ya candidat idéal. Omoni, portrait normal ya candidat ezali mpona ezala idéal mpona population na biso, ezali moto aza motu ya bato. Kozala moto ya bato eza elakisi ndenge nini? Kokaba mbongo pamba. Non, ya kokaba mbongo te. Osombi bato baboki, c'est ça? Te, non, eza mambo so baboki te, kokaba Eza mbongo mambo te. baboki, makambo baboki Non, te ndenge. Kovivre na bato, kovivre na bato. Biso tokenda bamatanga mosusu, oke matanga, oza na mbongo te, mwasiseka moninga, bosololi na opesi moninga moral mwa makasi. Moto akozala na difficulté le mosusu, mwana azobela, eh? Yo oza na mbongo te, mais wana facilité ya korecommander quelque part, okei, eh? Moto akozala donc qui vit dans la communauté, ovivaka na bato du premier au 30, mbongo upa mbongo, ozalaka na bato. Et puis en plus, moto oyo bomoni aza utile, cela veut dire moto oyo bomoni aza na projet de société ya malamu ya développement ya secteur na bino. Banda bofanda na ye, alobaka makanisi moko ya malamu mpona kodévelopper quartier. Donc akoya baninga na quartier boya tosala boye, botikaki koluna boya toyokana, totimbola ata ka niveau mabele elongwa mpona intérêt ya communauté na biso. Voilà déjà oyo omonaka ya na vision moko ya bien mpona intérêt ya communauté. Kovote mutu te ka mpo na ye na tricot te. Moto oyo bofandaka na ye, amoni te kote oyo ebebi, aréunir ata 4 5 jeunes na quartier sa mbongo, abi kote oyo ebebi, so tosali yango, ekozala na intérêt na biso, ekosalisa biso. Bapeti balingi basala mobulu na matanga, yo ye wana ozaka na yenka te, mobengi bango: baleki na ngai, eloko bosala wana eza malamu te, ebebisa honneur ya quartier. C'est comme ça neti biso tobundi mama bakuluna na Mombele, tomoni bagénéral Kanyama, tomoni bagénéral Kasongo, mpo akolukaka te elongola nkombo ya image oyo bapesaki Mombele o zone rouge. Tobundi ti tolongoli yango, bakomi koconsidérer Mombele ya sous zone rouge te. C'est comme ça que nous voulons. Voilà des gens qu'il faut mpona baya na développement ya basecteur na bino, ezala na Kalamu, ezala partout. Tochoisir bato oyo baa na esprit ya développement. Sikoyo moto aoya na baboki, moto aoya na bapolo, moto aoya na batapage, tovote to tovote? Te, tomela baboke banda soki agenitile oyo tomela baboke. Boke evidaka te, boke banda baza mokili, banda boke eyalaka te. Ese somi tosombeli yo boke ya mabe? Te, eza mpe mabe te, eza mabe te, mais aya na utile te. Te papa, ayeka asombeli masanga mpona vote. Somona sans campagne, sans boki. Te, bok tala, même na bokoko na biso, a na babantu, soki ofandisi bato na mboka, mwa nzambe ezangaka te. Après lisolo, bato bacomprendre lisolo oyeli babinono, moto alingi développement ya quartier, tomela mwa nzamba so ete topanzana. Mais yo koya na boki te ke na esprit ke nasomela bato masanga, napesa bango batricot, bana Mombele babengana. Polo, maputa, casquette. Bana Kisasa, moto aye na casquette, aye na polo, aye na nini, bengana ye. Aza mutu moko aye amoyibi, aye kosala bino badésordre. Mbalo tolingi biloko wana susu. Mais sikoyo olakisi ke tovoteka bato mpiaka. Non, eza moto ampiaka te, ngai nakozala. Moto aya bamoyen na ye, alingi aoffrir bato na ye. Non, nalobi boye, napesi exemple ke tovote bato baza na esprit ya développement. Napesi exemple, même na mboka, na village, so moto asangisi bato, nzambe ezangaka te. Mais nzamba wana ezala te ke oye kopesa bango mpona bapesa kaka voix, oye kaka mokolo wana ya campagne, opesi bango boke bavote. Non, esprit ya développement eza te, ozalaka na bango te. Non, wana esimba te. Soki 5 ans et 10 ans omonano na quartier te, ntango akombo ebimi, yo bando yo osomba masanga. Te, bandimo te. Sikoyo te, yokana, sikoyo yo koyebisa bana kini nini? Parce que biloko tozoloba ya contre mutu te, mais eza ba attitude oyo toremarka, tomona déjà tosala ndeni. Mais moto abeti 10 ans, bakinois bopesa ye mosala, azalaki chômeur, akomi na baprado ya leta, aokrane nango na bambila. Sikoyo etikali kombo ebimi kaka provincial, amoni kaka numéro provisoire, ye wana naosala base eza te. Bandeko na ya Kisasa, moto asala 10 yaka te, jour azoya wana, tala, nayebisi bino, lare wana bocorriger yango, kutu bobengani na lare na ye, ou bien bozwi lare ne botiango na poche, bobaye bokoyebisi mwana mai yo tovote o te, toa besoin na yo te. Boyebisi vérité, mpo kolia mpe mbongo moto ya mabe. Boyebisi mpe bavérité na monoko ke yo koyaka lisusu awa te na bamona buzoba wana. Tolembi, biso toya bazoba na bango te. Langalanga sisa koyaka suta. Biso toya bamarche pie te. Boke bosali 10 ans, bozwi mituka, après bosaka na biso bana Mombele. Plus jamais ça encore. Te. Mososo, plus jamais ça encore. Eza makambo ya Mombele na Mososo te. Te, nayebisa quartier na nga. Ezali makambo ya Kinshasa oyo ezali rendez-vous. Bakinois nyonso, plus encore, pas de tricot, pas de kepso. Pas de masanga. Yo assemblée provinciale ekoya, il faut eza ndenge. Na biso ki assemblée provinciale nyonso ezoya eza baassemblée responsable, eza neti oyo toza nango awa te. Te, tika oyo eza awa, oyo ezalaki expérience ya liboso. Totala oyo eza koya, il faut ezala ndenge nini ya Il faut ezala assemblée provinciale moko eza na souci ya peuple, oyo ezosala baprojet, eza kosala baédit oyo ekopermettre peuple à se retrouver, ezopermettre peuple à donc vie sociale ya peuple ebonga. Partir ya assemblée ezoya aider gouvernement provincial na baédit moko important oyo ekosalisa ba population. Exécutif ezwa baloi moko ya malamu ekopermettre population evivre mpe, parce que c'est les deux institutions qui fait fonctionner province mobimba. Soki institution parmi na bango, assemblée provinciale osala baédit moko ya malamu te, gouvernement provincial ekozala mpe bloqué. Donc nous voulons un gouvernement provincial responsable vraiment ba défenseur du peuple. Neti ngai siko na change kuta kombo, kombo apesi nga na mombele, sentinelle du peuple. Oh. Nakomi sentinelle du peuple. Sentinelle yango atanga bato bakomo déposer ba candidature. Question natuni sikoyo yango oyo: d'après yo, soki mpe ya songisongi etali kaka yo, ndenge 48 oyo baa na assemblée provinciale, combien bakozonga? Na 48 wana, wana ya terrible deux nataka komona kondaka ya mibale, tout le reste bakokende. Siko mpo nini olobi mibale? Te, mibale wana nde ngai, mpo na ngai ba se défendre makasi. Namoni soki bamati na tribune ya nini oyo, vous sentez vraiment que il parle à l'intérêt du peuple, mais bamisusu wana, non, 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 non. Tokomi na suka émission. Président Boni, napesi yo maloba osisa yango. Maloba na ngai ezali kaka moko, bandeko na ngai, Kisasa mobimba, ndenge kulutu na biso gouverneur alobaka, totia na se Bakinois. Eloko tolukaki to souci ya bana Kisasa mobimba, tokobomba yango te, ezalaki ke ya Bacongolais, en particulier bana Kisasa, président Kabila abrigué troisième mandat te. C'est ce qui est fait. Troisième mandat eza susu te. Bon, tozokende na bacampagne, tokende na baélection, mobulu ezala te na Kinshasa, kimia ezala, mais bovote bato oyo baza na intérêt ya pe bato basali 10 ans, baza na droit susu ya chapitre te. Merci président Boni, merci na bino bato bolandi biso na Braza. Topesi mbote na bino nyonso bolanda biso. Boza ebele ya kolanda biso na Brazzaville, boza ebele ya kolanda biso na nzela net, ti na bachine, ti bisika nyonso. Merci na président Gabi Shabani wa uta oleka na bakini kala mingi te. En tout cas, encore une fois, de bonnes choses na bino nyonso. Très bonne suite des programmes sur Congo Web Télévision. Ela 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 mini ye na mwana ne benu congolais. Boa tarde a todos. Hana lwe monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya.